Mbote na bandeko nyonso bazwi susu libaku ya kolanda biso na mokolo na lelo wana ya bino Mamour Lumpinga, Mamour Love, benga nango Monseigneur Alino Moke, miso ya Nzambe. Mamour na bino yeyo azongi lisusu. Maman Océan tozomona Mamour te, Kabuya tozomona Mamour te. Mamour akenda wapi? Mamour aza wapi? Lela votre Mamour Lumpinga balobi chaque chose à son temps. Ekomi susu temps na biso tozongi wana epai na bino bandeko nyonso bozwaki temps ya kolanda biso lisusu te. Mamour na bino yeyo, elle est bel et bien vivante malgré makambo ezangaka te, mipepe ezangaka te, elle est de retour. Tosolola yango elongo na bino. Mamour ayeli biso lisusu nini? Balobi mwasi oyo aswana na kanda, mwasi oyo ayayai, mwasi oyo mokili esepelaka azala ndenge azali, et puis Nzambe asepelaka azala ndenge azali, mwasi oyo atombolaka Nzambe alola, Nzambe ya Israel na grâce mpe ngolu, po ete kolala kolamuka ezalaka habitude te. Wana yo omonaka nga, nga namonaka yo, ezalaka bongo sujet kokumisa Nzambe. Vraiment nakozanga te avant na banda émission lelo na remercier bato nyonso na bayeno na le tout puissant oyo apesi nga lisusu pema, accorde nga lisusu grâce ya komona yo lisusu mpe yo omona ngai. Ebongo nyonso ya ngai, libota na ngai mobimba, bafamille na ngai ya Océan du Congo, bapapa na ngai, bamama na ngai, boza tellement ebele oyo bosoutenaki ngai na bamoment nyonso tout ya tristesse, ya joie. Vraiment tozalaki elongo na bino, boza vraiment ebele. Na kobosana baparents na ngai te, bisika bozali, Nzambe alola apambola bino. Pourquoi pas bana ya Bana Bilaka TV, bana ya Mamuro, bana ya Tosolola yango na Mamuro, napesi bino merci, merci, merci na nyonso oyo bosali mpo ete nga nazonga su na mokolo na lelo. Mon vieux Justin Bula, basazo ata basali osala yango eloko te. Toleka bandeko ya Mamuro wana. Mamuro ayeli biso susu nini na mokolo na lelo? Ya Mamuro ayeli biso lisolo moko ya pasi mpe mawa. Lisolo wana esalami bongo na Congo Kinshasa, na komi na biso ya Yolo, e précisément na Yolo Kapela. Bandeko nyonso ya Congo Kinshasa oyo baza na Congo bayebi Kapela na biso, mboka na biso ya elengi, bisika wapi toliaka bongo ngulu. Balobi ngulu ya Kapela, mwa pilipili ya 2000, mwa pilipili ya 3000 te, pilipili eza kofele na Kapela. Vraiment kolia kitoko, baza ebele boyanga tokendaka kolia ngulu na Kapela. Bandeko, lisolo wana esalami bongo kuna na commune ya Yolo. Lisolo yango eza nini, bandeko? Bwana na bokebi, ndeko na biso ya mwasi asali malamu to asali mabe, to mpe ndeko na biso ya mobali asali malamu to asali mabe? Awa eza likambo oyo tokoconseiller kaka. Likambo eza likambo ya pasi na mawa, bandeko na ngai, eza lisolo ya pasi na mawa. Ntango nazoba pasi na mawa, tolanda lisolo na bokebi, bandeko ya Mamuro. Ezalaki bongo couple moko ya kitoko na Yolo Kapela. Bandeko na biso baza bana ya Yolo, nakotanga avenue te parce que ekosala mwa kitoko mingi te. Couple wana ezalaka couple moko vraiment kitoko. Mobali alingaka mwasi na ye, asalaka oyo nyonso mobali akoki kosala na mwasi na ye. Ndeko na biso mpe ya mwasi alingaka mobali na ye. Baza bongo na bana 4. Mwana moko aza na 7 mois ya bebe, auti kobotama na mikolo kaka touti kozala awa, et puis na bamisusu bayaya bazali. Eza bongo couple ya un garçon, trois filles. Donc bandeko na ngai ya Mamuro, lisolo moko omonaka ndenge nakokende yango mpo eza mpenza lisolo moko epesinga mpasi mingi. Couple moko kitoko mingi. Nakitaki mpenza ti place wana, namonaki événement wana ndenge elekaki, epesaki nga mawa. Oyo ya ngai ya Tosolo yango na Mamuro babengaki nga: "Ya Mamuro, toza na posa na yo okóma awa, oyo akozwa nao lisolo oyo oyo eza awa kosalema sikoyo na kati na Yolo." Bandeko, nakomaki lisolo bongo ya elenge mwasi avandi na libala na ye. Mobali azwaka soin na ye na libota na ye. Bandeko, boyebi kaka biso soki tobali, ozwi mwa bisika moko ya malamu na Congo, famille na yo, bandeko na yo bakoya kovanda mpe na ndako na yo. Vraiment ndeko wana azwaka charge, aza responsable ya mama na ye, bandeko na ye nyonso bavandaka na ndako na ye. Ezala papa na ye oyo akufa, abandaki kovanda na ndako ya mwana na ye ya mwasi. Mobali lokola alingaki mwana na mwasi na ye mingi, azalaki mwasi na ye ya bolenge, atongaki ndako mibale na kati ya lopango. Ndako ya nsima atiaki belle famille na ye oyo eza babokilo na ye, e liboso bavandaki ye na mwasi na ye. Vraiment mwasi na ye aza gâté, mwasi malamu, mwasi moko azalaki bien, mobali malamu. Bandeko, yaki koarriver bana basi kaka ndenge tozalaka. Amoni mwa papa comportement ebandaki kochanger, papa akomaki na mwa makambo. Endeko na biso mpe ya mwasi ayebaki kotika te, azwaki oyo ayeba pipiu. Bapipiu bazangaka te, bana mayele na Kinshasa babengaka bango bana mayele. Na kala banda kobenga bango bana bitinda, mele oyo bakoma kobenga bango bana mayele. Bazwa bango état major, asala état major na ye ya suivi, balandelaka papa place nyonso alekaka, place nyonso akotaka. Papa na biso Etant que responsable ya famille na ye, akoki kokendaka bavie te, akendaka bo akendaka bo heure moko abetaka mwa tour na ye na Viki, bisika wapi akendaka komela mwa eloko na ye ya malili bongo wana na, na Cheviki, bisika wapi bakendaka na commune ya Ngaba, bisika ya bien oyo moto nyonso soki akomi asepelaka makasi. Bandeko ya Mamuro, papa na biso jour wana autaki mosala, asalaki cope na ye moko ya mwa bien, azongaki na 1700 $ na ndako, apesi mama na biso 1500 $. Et selon bango, babi ayaki na baprovision consomme, ndenge tobengaka na consomme na ye, ayaki na kasa ya kosa matabela mibale, carton ya cuisse, ayaki na makayabu, ayaki na saki ya loso, bahuile, donc nyonso ndenge papa ayaka nango na ndako bomomesano. E papa na biso asengaki mama na biso 200 $, abi pesanga 200 $, natia nano na porte-monnaie na nga. Bamasa na nga bayebaki mwa kope yango, talaka mokili oyo ekóma na mwa makambo ebele, bakende balia bamela. Mama amekaki mwa kocompliquer je, abi non, biso toza na 1500 $, nazwi 200 natie na porte-monnaie, tomela na bamasta na nga ndenge kaka ezalaka bongo, toyeba kopanzana na biso. Alobi ne boke wapi wana? Oke kaka na Cheviki na nga? Babi non, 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 nake na Cheviki te, naza kuna te, nakei na Yolo Kapela, navandi quelque part wana. Bandeko, bavandi na Yolo Kapela, bayaki bongo si master na ye na bapetit momi na bango. Bamasta na ye baza na bango bamarie, mais kaka ndenge ekendaka bomemesano na idéologie oyo ebanda na ntango ya papa na biso kondo roi Salomon. Idéologie wana ebandi kuna nde mpe mibali bazwa na bango idéologie na bango, aza na mama na palais, aza eloko wana tolongola yango te. S'il vous plaît, bon vouloir nga te, koba mamour olingo encourage, nazo encourage te. Bongo roi Salomon, tokende mpe kobomi idéologie ebandaki wana. Bavandi mpe mama na biso mpe atindaki oyo ayeba pipiyu na ye, bafa ya baenfant na ye adoptif, nde kaka balobaka bato ya sécurité. Bakendaki, bakomi na Kapela, bamoni papa. Papa azalaki nano ye moko na si ami na ye na si copine na bango. E bavandaki wana, papa azalaki ye moko na ba heure moko kaka boye, ba 17 heures, 18 heures. Papa mpe renfort na ye eyaki, copine na ye ya libanda na petite sœur na ye, bango mpe bayaki bezu kaka ndenge ezalaka ya monoko ngba makasi. Sécurité bamoni, babengi mare. Oyebi awa terrain mine, touti komona mwana mwasi moko akoti awa, aza mpenza kitoko makasi, azoloba boye, aza mpenza place boye, bavandi place boye. Papa na biso lokola ayebaki, on dirait asentaki mwa présence moko boye, ayebisi bacamarade ne, alobi tobouge place toza, tokende mwana Kapela na mwa kati. Bandeko, boyebi terrain ya Kapela wana na nsima wana eza na biloko moko ya bien esalami place wana. Na na droit ya kolobela yango te mpona kolela yango mbongo te. Place wana nde bakendaki kovanda na basima wana. Ntango bavandi, bacharge ya communication mpe bazolanda kaka, bapesi mama communication. Ndeko mwasi obala, oza ndako ya libala, fongola vraiment matoi makasi mpo lisolo eye mpo na yo, eye mpo na yo oyeba utilité na yo eza nini, oyeba yo oza nani na kati ya foyer na yo. Ndeko mwasi, bacharge na ye, bacommunicatrice na ye bayebaki kobenga ye, bengi ye, toza place boye, badéplace, bakomi place boye, makambo nyonso elekaki kitoko wana. Ntango bakomi, bafandaki, papa na biso azalaki na idée, alobi nakende ata na Artalia epai honorable Viki, nakende ata kuna, nakende kovanda mpo kuna tokozala mwa camoufle, tokomela mwa eloko ya malili. Mais lokola bamasa bazalaki na mposa balia mwa ngulu ya Kapela, mwa ntaba ekendaka ezongaka, je ezalaki kote wana. Babengi mama, ambiance ebandaki kokende kitoko. Mwa après 30 minutes, basutuka kaka boye, mare ya palin akoti. Bino moko boyeba papa na biso, soki mare ya palin akoti, papa azalaka su na makasi te, papa akomaka na ye faible, akoma otunika oyo kosala nini. Mare ya palin mpo aza ata na mwa stratégie ya bamare ya palin, azala mpena mwasi oyo alifiki eloba bamongo kua, azwa ata mwa kiti afanda mpo je ekendaka bongo. Soki olingaka olandaka papa na place oyo olingaka papa akendaka, so okuti mo eloko moko, ezwa mpenza kiti oyo ovandi, ofongoli mpenza je, ovandi pembeni na mobali na yo. Mwasi wana moyibi, soki aza wana, akozala mal à l'aise, akosimba nzela kokima. Mais ye mama kokomaka, akomi attaque sans recul na nzoto ya ndeko mwasi. Yo yo nde osakanaka na ngai, mobali na ngai auti mosala, apemi te. Azwi mpe 200 dollars atie na poche, boye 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 boye. Ebendi ekele ezongi bandeko. Ndeko mwasi ya ndako, nga na mwana matete. Monseigneur Alino Moki, ezalaka nini yango? Eh, ezalaka nini bana matete bozalaka soki likambo wana nga na mwana matete, nga na mwana matete. Mwasi abandi oloba nga na mwana matete. Second hand, segunda mao, ye mpe alobi nga na mwana yolo, osala nga eloko te. Eh, abi nga na mwana yolo osala nga te, nga na mwana matete, abi apesi bovanda na mabele na ngai. Debe bandi wana. Papa papa mwana matete azwi mulangi enekeni bandeko. Ta! Na mutu ya mwana yolo epasuki. Mwana yolo ayaki na leki na ye ya mwasi. Leki na ye ya mwasi omoni ndambo ya bouteille koto ya mutu azwi yango akotisi mwana matete a na kingo. Bandeko mwasi ya libala akwei na mabele. Makila ebandi kobima lokola soso. Papa na biso na temps wana ape ate olobela mibali nyonso en général baokimisa segunda mao aokimisa second hand oyo eloba baanglophone deuxième main aokimisa deuxième main aosalaka justice bongo mpo ye na minute wana akoma palais de la justice. Eloko ya liboso ntango amoni mwasi akwei mere akinshinga alali akimisa mpena segunda mao segunda mao kimisi ye na petite sœur na ye. Bacommunicatrice ya mare na biso ntango bamoni akwei balingi baya mobali moko alobi ayo mutu kenda obenga mwasi na ngai lizala wana. Bakimisi mwasi ya mibale, masta moko azwi ake amati ye mutuka akei na ye ale masta azongi, bazwi mare ya palais bamemi ye na hôpital kaka na yolo wana yolo médical, bamemi ye na hôpital. Ndeko na biso ya mwasi kokoma komi kuna asalaki ata 15 minutes te a voyager azongi na mboka papa. Bandeko ya mamour, nayoki mpasi komona mwana mwasi kitoko boye, mwasi ya libala ya 15 ans d'expérience, ayebi mobali na ye koleka mutu nyonso tu, ayebi comment ko gérer foyer na ye, ayebi comment koki ko gérer père, ayebi comment ko gérer technique ya jeu. Mais bana moko ya mikie oyo ya format oyo atiaka bakengelaka mobali na ye, lelo basali ete akota mabele. Nazongi na kaka na bato ya mayele ba français baloba en vouloir trop gagner on risque de tout perdre. Ah vraiment na vraiment pour te na contre te bandeko na nga pardon. Nazo encourager loko te, na juste tokenda tout droit. Mama na biso alali na mabele, atiki bebe ya 7 mois. Oza na mwana 7 mois baobengo baoyebi biso mobali na yo aza na na bar na hotel, aza soki wapi na réception songolo na mwasi moko boye. Etant que une femme olati ya no na yo na mosapi, olongwe na ndako, otiki bebe na yo ya 7 mois, otraverse oyepa miyibi, osi na nta miyibi wana bazalaka bafille moko boye mpe bakala mwa baesprit moko boye. Olie mpo oya ata na ndenge moko ya bien, mwa docile, osala mwa elengi, oarrose mpenza papa, ozwa mpenza oyo ya yo mobali, bokende olia miliki yentu na bino bozwaki wana, yo sikoyo oye nango na ndenge moko ya mwana matete. Bana matete losako, oye nango na ndenge ya mwana matete. Na kimwana matete, mwana yolo alalisi mwana matete. Bandeko na ngai, mama na biso na minute oyo toloba ana casa mortoire, ana morgue, atiki boya ye bana na ye, 3 filles na ye, garçon na ye moko, bana na ye baleli na periode ya classe, periode ya ba fête. Biso ba mama motu ekobeta deja na ngongo oyo, nakoyeba deja yanga Florence ekozala ndenge nini, akolata nini, bana yango pa mikolo bakoma kopona. Mama oyo abota yo avandaka na ndako na yo, baleki na yo bavandaka na ndako na mobali atongela bango ndako, bafandaka wana. Lelo tie bango libanda likolo ya kolanda mobali na yo libanda, otie bango libanda. Nzambe alola ba pasteur bosunga biso na cantique de cantique roi Salomon aloba biloko ebele wana ne réveille pas ne réveille pas l'amour pendant qu'il se dort. Boloba na biso makambo yango ekendaka ndenge nini sikoyo oh, basi yango roi Salomon bayaki na mitema ndenge nini? Bamama na biso ya kala mpe bazalaka ya mobo ayebi mbanda na ye aimposa mpe mobali na ye na ye bokotikala kaka na oyo bapapa na biso mpe lisusu balingi kaka basimba kotika oyo basi baza ebele mibali baa moke. Sikoyo papa na biso atikali na mokili na bana 4 moyibi wana deuxième mai wana soki da basi babeta ba année seke deuxième mai moto akozwa libala wana azwa yango ata, ata lelo te ata lobi te azwa yango. Ei pasteur soki maa pasteur akufi secrétaire oyo azalaka mwa proche wana emo mwa porte pa bakendaka mosika te bazwaka oyo aza wana batie wana so papa deja azalaki na segunda mao na ye bandeko na ngai mabala bamama na biso bayaa na ngai libala ya na makambo ebele na kati oyo tokobandela bango lelo ti mokolo Yesu akoya. Toyebi oyo elekaka na kati te, biso tomonaka mingi oyo eza libanda oyo ekongela. Botala lelo ndeko na biso ya mwasi oyo, neti nga Mamour, nga ndeko na bino Mamour, napesi ye tort, napesi ye tort etant que mwasi ya libala, mwasi oyo babali lokutu somba te wana alliance na liboko bapesela yo pididu o nini, yo vraiment obimi na yo olongwe na palais okenda yo mpena na exotique ya JPM, baplace mpena bakendaka kovanda baparlement européen, place mpena bakendaka kovanda, place mibala sérieux bakendaka kovanda kuna na Strasbourg. Sikoyo wana na Strasbourg yo kei kobimisa menace, okufi, okei, ekozala faute ya nani? Ekozala faute na yo to kozala faute ya mobali? Famille ya mwasi ata bakondane mobali, ata balobi mama osi okei, epuis okei na liwa moko ya soni, olandaki mobali na bar na kapela, mobali akimisi mwasi ya mibale, mwasi wana lobi akozongaka na ye mwasi ya mobali na yo, ye nde moto akozwa place parce que osede. Mama nango olandi ngo ozoyoka nga mamour na yo na encourager le mal te, mais nalingi nayebi so mitia na valeur, mitia na place na yo. Ata bayebisi yo ke papa aza place boye, papa aza place boye, yo ozela ye na palais, zwaka bapreuve lokola yo otya deya bapipi yu balandelaka motu, zwaka bapreuve tangible. Soki aye ovandi osoli na otyeleka na mesa elekaka nango yo kutu wana 1500 balle na minute wana mpe mama na incompréhension mbongo wana mpe basombeli yo kaka mandi likolo nango. Mama Fifi Ochudi olobi nini na oyo oyoki mama na ngai, mama océan de la presse congolaise, bolobi nini na oyo boyoki na ndeko na ngai mwasi yaya na ngai atiki biso lelo, atiki bana ebe matanga eza na yolo ekobima bientôt awa, mobali akokunda na ye parce que aza déjà capable, mais lelo oyo mobali akei bisika mibali bakendaka oyebi nango olobi te mikolo nake na salon mic, salon mic check chez Zizo wana kaka na kati ya France, akendaka mwa kuna kaka ciseau d'or le meilleur na kati kaka ya Strasbourg kaka wana. Bocomprendre nga bandeko na nga, nazala na Afrique mwa baprovince yango mpe bafrance yango wana ekomplikaka biso mpe mwa ndambo. Sikoyo bisika wana mpenza mibali bayaka kokata basuki, mama mpe oki ke non, motu moko akendaki koaccompagne yo, olandi okufi na salon, etiki balifanga. Bandeko, eza mpasi na mawa na lisolo nayoki. Ezalaki bongo ya bino Mamour asepelaki kopartage lisolo na bino, esunga ngai na yo mwasi oyo batie yo na ndako, oza mama palais, oyeba valeur na yo, orécupérer bavaleur na yo, ekozala bongo malamu. Vraiment napesi merci susu na Nzambe alola. Merci bongo na Kabuya, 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 Kabuyos. Balobi bongo motema ya Jili Ilumbe, eh, bao batielaka Kabuya motema bolongo po ete azalaka na oyo aye mopanzi na ye Jili Ilumbe. Balobi azalaka wana mpona biso Kabuya Kabuyos. Balobi ezalaki bongo Mamour, ndenge bosepeli nanga bisika oyo navandi, eza bongo epai ya honorable biso Viki wana na Ngaba. Balobi esika ya bien, salle de fête moko ya wow, restaurant moko ya bien, place moko ya bien, okoki kose détendre. Aza na baflat, tokolakisa bino bachambre. Bana Poto, bana Ngaba, oyo olingaka oya mwa kote oyo, oya kose détendre, ovanda mwa pembe na bamer kote boye, vraiment flat ya kitoko chez honorable Viki, eza na Ngaba na Prince Université. Tokoyeba komonisa bino yango, bokosepela nango makasi. E salon de festa mpe eza wana, ekosala bino bien. Bandeko na ngai, nasepeli koyoka bino. Mon vieux Justin Mbula, Parlement européen, mobala série, accompagné na master na ye, balobi Pablo, mobala malamu. Sikoyo ta biloko bango basalanga, mobala série, mobala malamu. Sikoyo oyebisa ngai, na bango mibale, nani ya malamu? Vraiment, là, c'était votre Mamour, Mamour Love. Basala Zouata Basali, Nasha Matumuna Maturum, Pauline de moi-même, Botoji, Moninga Langai, Président Sive, Antonio, Balobi wana na Amérique, Balobi nga nyonso na lela bino, il y a danger. Maya chérie, Olga de Paris, Balobi Olga Mbongo. Evita, balobi boza wana mpo na nga bani, nalela bino ya trop. Christ Lufutu, baoyo ya nga nyonso, tunela no famille Mpinga mobimba, bana ya CGD, mon père spirituel le révérend Léonard Lwemba Teko et mon papa Francisco Mabanza et ma maman Nenette, mama Fifi Lwemba. Nzambe alola apesa bino makasi, bomema biso kaka ndenge bozomema biso. Église CGD mobimba, église Corps du Christ, nalela bino ya danze.